ya bato bazwa ngolu na Nzambe nakoki owangana te naza na kati natomboli maboko nalobi na motema mobimba na ngai awa ngolu na ngolu misala nekulusu ememeli na bomoi na meritaki te o na makasi ya nzoto Yesu yaka lisusu oza na motema oyo kiti ya bokonzi ebongise na yo mosantu alola Yesu Masiya ekosamba te koyoka nani tokozwa epai ya nani ekosalema te ekosimba te tokoyoka nani tokozwa epai ya nani. Jésus, alléluia. Na molongo ya bato bazwa ngolu na Nzambe nakoki owangana te naza na kati natomboli maboko nandimi na motema mobimba na ngai awa ngolu na ngolu misala nekulusu ememeli nga bomoi na meritaki to na makasi ya nzoto Yesu yaka lisusu oza na motema oyo kiti yo ya bokonzi ebongise na yo mosantu alola Yesu na ngai ekosalema te ekosimba te nakoyoka nani tokozwa epai ya nani bolingo ya Nzambe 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 bolingo ya Nzambe. Shalom, shalom peuple de Dieu, bana Nzambe libota na nkolo esongo mokolo kitoko lisusu esiko biso topusanaka kokumisa maître de maître esiko topusanaka mpona koluwa Nzambe tika eto moto Nzambe asali grâce oza connecté oyebana koinvite lisusu baninga mosusu de façon koyeba profite na grâce Nzambe akopesa biso mokolo na lelo. Nzambe apambola bino wana tozokokende na attitude ya prière na nzela ya loyembo oyo. Alleluya. Soki ozobika eza kaka bolingo ya Nzambe, soki oza envie eza kaka bolingo ya Nzambe, soki lelo okomi yango eza kaka bolingo ya Nzambe, ozala yo ndenge ozali ezali kaka bolingo ya Nzambe. Alleluya. Peuple de Dieu, Nzambe apambola bana na nkolo Nzambe apambola mama nanga Chantal depuis mboka ya France Nzambe apambola tala biso oyo bana na Congo biso to comprena biso litoyi toboka mpona koyoka nkolo Nzambe ya mwana Nzambe apambola yo moto koyeba kodispose tana yo Nzambe apambola yo moto yo okokaba bomoi na Yesu Masiya. Vous comprenez qu'avant tout, alléluia, il faut stand Nzambe liboso. Il y a un Nzamba pambola yo. Et c'est moi qui dis ça na mitema parce que comme yo kaka lelo, comme mon yo moko la lelo, eza grâce. Alléluia, au nom de Jésus-Christ. Grâce à Nzambe et to disama bomo na yo. Grâce à Nzambe, je n'ai qu'à na vie na bino. Mokolo kitoko, un bon dimanche.
tika ete nzambe alola azala katikati na bandako na bino amona bino abakisa lisusu ebele asala ngolu na ye katikati na bana na ye toleki na kopesa nzambe action de grâce kopambola ye parce que na ngolu asali biso mokolo na lelo kozala yo en bonne santé kozala yo nde moko kaka oza boye nzambe akumisa au nom de Jésus-Christ. Nzambe ayanelaka na moto okonza kokamwa. Seigneur, je vais gérer nzambe ya kokamwa le Dieu tout-puissant nzambe otokumisaka. Seigneur, oza nzambe okotikala nzambe ozali elonga ozali bikamwa tokompare na nani papa topusa liboso na mpona korendre action de grâce remercie ngolo na yo na moment oyo dimanche kitoko nzambe opesi kimi na mabota nzambe oyo ozoyanola na basituation na biso nzambe oyo ozoprotegeaka biso nzambe oyo ozosalaka biso bana otodemere na bonzambe na opapa eza na force na biso te eza na makasi na biso te nzambe yango topusani mpe na yo ndeko na ngai oyo eza dispo tia bageni na wana se zwa position ya prière kende kotatola nzambe kende korendre baaction de grâce kokumisa bonene na ye dimanche ya lelo asali yo ngolu ebele lelo bakomi yango te yango tozokende na kokumisa ye na ntina aloyingo oyo nzambe ayalolaka na moto halleluya elongo mobali ya vi na yo eza yesu masiya soki nzambe te mosusu aza te elombe mobali jehova au nom de jésus elombe mobali eza yesu masiya elombe mobali eza jehova jire tala ntina oyo topusanaka pene na nkolo mpona kotalisa bonene na ye tala esika oyo biso topusanaka mpona koremercie nzambe papa tika ete mokolo ya lelo nzambe opasola alola sino jehova jire tika ete mokolo ya lelo yawe okumisama nkolo napusani liboso na nzambe mpona koglorifie grandeur no papa au nom de Jésus-Christ papa bomoi na ngala tikina maboko no papa nzambe oyo yanolaka seigneur nzambe oyo osalaka makambo kokamwa nzambe oyo okangolaka seigneur jehova jire tika ete mabondeli ya lelo moto ya lelo nzambe olobela peuple ya jehova jire toza na posa na yo nzambe akokamwa todispose mitema na biso seigneur jehova rafa o nzambe lobela biso papa yawe lobela biso éternel Dieu des armées yawe lobela biso nkosi na yuda papa o nzambe abagenu nanga papa na kombo na yesu masiya mon sanctuaire lola papa qui est comme toi l'homme de Galilée qui est comme toi le Dieu tout puissant papa toza na posa ya ngolu no papa toza na posa loboko no mokonzi na kokamwa jehova jire batolo na se nzambe mpona koluka lokolo bajenu na se nzambe mpona kobelela yo nkosi na yuda o seigneur papa tika yo te bana kokumisama jehova tika yo te bana kosantolama papa yawe ya mwana nkolo biso tokoma basantu nzambe na nzela ya makilo ovekisaki na ekulusu jehova rafa tu nous as racheté à un grand prix papa tokumisio nzambe eyenga lelo nzambe ezala dimanche moko merveille na bomoi na biso ezala dimanche moko porter un plus na bavi na biso ezala dimanche moko nzambe pas comme tous les dimanches na kombo na yesu masiya mon sanctuaire lola nzambe bageno na biso o jehova rafa au nom de jésus au nom de jésus-christ au nom de Yehoshua Mashiach papa tika ete moto nyonso nkolo akozala disposé ya koyoka parole ya lelo nzambe azala peni tika ete moto nyonso nkolo akozala attentive ya kopousse litoi na ye koyoka oyo nzambe kolobela peuple na nzambe azala peni o nzambe parole ya lelo eobifie le cœur Jehova Rafa parole ya lelo nzambe eguérir le maladi papa ekangola Seigneur epesa kimia car tu es le prince de paix car tu es le roi des rois car tu es le Seigneur des seigneurs ton commission na komona bokoza kokamwa ton commission Jehova Rafa ton commission Dieu tout puissant ndeba sanctuaire la tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jehova. Merci mokolo kitoko nzambe alola kola lobi esika mibale misatu basangani na kombo na ye yazali katikati na esika wana nzambe apambola yo toza na temps oyo nzambe alobi na tango ya suka ebele bakozala séduit malheur à toi oyo kozala séduit parce que eza temps oyo esenge na biso toi
tous en appel en Zambé. Tu as prêté l'oreille koyoka ni nzamba zolinga kotambu sabana na ye. Tozo tambu na instruction en Zambé. Et c'est mon homme spirituel parce que yo tambu na kola ni sama. Ainsi dit l'Éternel. Talatina na lobaka mawana ba censé mawana bae oyo bazaba homme animal parce que katikati na bango bazo tambola en désordre, katikati na bango bazo tambola selon ba convoitise, katikati na bango bazo tambola selon bato ya mokili. Kasi biso toyeba puis tozombo yebela tango nyonso tango parce que nkola yebisi biso rajoute le temps car les jours sont mauvais. Toyebi tango tie et qu'on cause l'appel lelo oyo. Kola na kola mukaisa habitude. To mesana kana mokolo te. Ebele mokolo mosusu ekomela bango mpe monene. Ebele mokolo moko kaka ekutaka bango na vie. Yango wana nzambe azala na yo. Lelo nalingi kotalisa mama na likambo ke bayo bazali koyoka te kasi na nzela kaka ya bolamu na yo bakoki kosangana mpe bayokani. Nalingi koloba boye ekoki na bato bazalaka binemi bayokanaka te mpona likambo ya pasi na yo po pasi na yo eza bolamu en réalité eza pasi te basangani basepeli mpona pasi ya oyo ya yo me eza bolamu. Apala nalingi kotalisa ke bato bayokanaka te me ntango bayoki problème moko ya yo bango basangani basepeli me problème na yo yango eza pasi te eza nde pasi mpona bango me eza esengo. Tala esika oyo nzambe apesaka biso victoire. Tokomona esika wana ke nzambe Yesu Masiya asangisaka roi Hérode oyo bazali koyokana te na Pilate. Makomi ezolobaka Pilate bazalaki benemi na Hérode me na likambo ya Yesu Masiya parce que Yesu azalaka malamu bango bayokanaka me mama na likambo ya biso ezaki basungaka nzambe te. Alleluya. Basungaka nzambe te parce que kolo yaza maître ya nyonso okosunga ye na nini bayedaka nzambe te. Yango yo moto oyo ozotambola na bomoto na baposa ya nzoto okobetisama mabaku oyo kotutana nde bato mokili balobaka innocent mowe mete yo nde parce que oza homme animal parce que molimo nzambe akabeli biso bana na ye etemwanaka biso na makambo tokoki kosala ya bolamu ememaka biso na makambo ya malamu oyo eza mpona intere ya nzambe eno epusaka biso na makambo mabe. Yango nalobaka omoni Yesu ayebisa biso aimez vous les uns les autres mais moto moko te akokoka kolinga yo lokola ye moko. En réalité nzambe alingaka koloba kuna ke linga nzambe na yo lokola yo moko milingaka mais nzambe atinda oyo tolinga moninga na to prochain na ndenge ya penser ya bomoto po moto akolingaka yo azate. Il faut azala na nzambe c'est-à-dire nzambe Yesu Masiya omilingi ndenge yo moko omilingaka. Alléluia. Donc kofungola makomi na nzambe na mokanda ya Luc 23. Luc chapitre 23 kobanda na 1 kino na 44. Makomi ezali molai mais nakomeka koeklesi mama na likambo na biso eza nini. Toza na deux termes tirés na kati wana. Première chose na uti koloba ke bayedaka nzambe te. Pourquoi bayedaka nzambe te? Nzambe koyede au grand jamais. Moto azotambola na nzambe molimo katikati na ye ekememaka makambo eza na intere ya nzambe. Okokomprendre ke esika oyo koyede te po okokufa pamba eza likambo ya nzambe. Okokomprendre esika oyo nzambe alobi ede okotambola
bomoto ya molimo otambola komoto ya nzoto te bayelaka nzambe te yango moni nzambe lokola azalaki bolingo alingaka katikati na biso mpe bolingo ezala alobi na biso nini aimez-vous les uns les autres. Dans les seconds commandements oyo docteur ya loi atunaka nzambe nzambe ayebisi ye tu aimeras ton prochain comme toi-même. Mais en réalité, on est en makambo, il y a moninga oyo te. Il y a mon monaka katikati na biso to lingana te. Te nzamba lingana biso to lingana, mais alinga ne koloba boyi. Tozo kota na mama likam na biso, mais nazo meka mo mtiko poussa la bino na penser na. Donc nzamba lingande ya olinga ye ndenge yo moko komelinga parce que nzamba lo biboya, moi et le Père nous sommes un. Ce que nzamba ebisio tu aimeras ton prochain comme toi-même. Prochain, on est à Yesu Masia. A moninga malamu. Ce côté Yesu na vie na yo, ne boye ba kolinga, o yazana molimo pe ensemble. Ndenge tozaka boye, biso no tozaba na ensemble. Polinga prochain, c'est-à-dire il faut la Yesu. Yesu ne taza mama bolingo. Ya mo Yesu atal sera toujours bolingo. O za moto mabe, o za moto masumu a repousser un peu na yo, ayebisio ya zawana. Ce qui kaka yo grâce et peut ça mettre dimier osa sauver. Donc au moment avant on appelle le second commandement, au moment on appelle la plus grande commandement, et ça tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur. Et ça ensemble, tu aimeras ton Dieu de toute âme na yo, tu aimeras ton Dieu de toute ta pensée. Donc, olinga ensemble. Si il y a senango, aïko bakisa, tu aimeras ton prochain, et ça kolinga bongo. Comme toi-même. C'est-à-dire, quand on lit ensemble, na mo tout na yo mobimba, na ba pensée na yo, na motema na yo, na âme na yo, asiko yo, faut donc communiquer yo moko. Maman a quand même chose à dire. Maman a quand même chose à que bateau ba yo ba raté. Devant problème na yo, bakoki pe koyokana mais koyokana zo ba oyo bazokana te mpona bolamu na yo te bazokana mpo ozwi problème. Donc c'est-à-dire nde tozalaka boye eza na bato mosusu balobanaka te bazala na wana déjà binemi mais ayoki kaka ke mama nanga Chantal o papa nanga Marco kangi ye aza esika moko boye to balobi ke bazosala ye mabe. Bango basangani bayokani na mabe o bani ko sala yo mi bango bayokani mais zambe basundaka ete nazana deux titres là na lobi boye par rapport à quoi na tuko loba Hérode ye azali ko yoka na te na Pilate kasi moko na Yesu o bazaki benemi bayokani mais bango ba komponaki te ke bango ba ko yoka na kaka parce que moto malamu azawana zaka bolingo. Alléluia. Yesu nda salaki bango bayokana. Yesu andimaka ko bima victime ya mabe et bino bozwa boyokani. Alléluia. Nzamba sangisi bango na pasi moko boye aya ndimi azwa pasi mais bango bayokani. Bazalaki ko yokana ti. Donc, il y a Luc chapitre 23, le premier verset jusqu'à 44, les principaux sacrificateurs, eux, les scribes, étaient là. Et l'accusaient avec violence. Non, dans le premier, donc, ils se levèrent tous et ils conduisirent Jésus devant Pilate. Ils se mirent à l'accuser, disant, nous avons trouvé cet homme excitant notre nation à la révolte, empêchant de payer le tribut à César et se disant lui-même Christ roi. Pilate l'interrogea, à cet homme, est-il le roi des Juifs? Jésus lui répondit, tu l'es dit. Pilate dit aux principaux sacrificateurs et à la foule, je ne trouve rien de coupable à cet homme.
Mais ils insistèrent et dirent, il soulève le peuple en enseignant par toute la Judée, depuis la Galilée, où il a commencé jusqu'ici. Quand Pilate attendit parler de Galilée, il demanda si cet homme était galiléen. Et ayant appris qu'il était de la juridiction d'Hérode, il le renvoya à Hérode, qui se trouvait aussi à Jérusalem à ce jour-là. Lorsque Hérode vit Jésus, il en eut une grande joie. Attends, Hérode, à mon Yesu Massia, Tony Samine Sengo. Parce que ça fait longtemps. Au moins, il y a un bateau sous. Parce que na posa na yoka ka pouvoir interroger pour yoka yo makambo belé. Mais tant à mon il a sepeli. Mais sepeli na monté ma bien té, sepeli ka pour interroger et puis a meka bosu qui s'amaille la moto. Oh, Nzambe basu qui sakaité. Nzambe yé aza déjà avocat ya ba avocat. Mais landa bazo ko interroger maître, bazo ko interroger maître. Oh, na utu ko ba awa, tem na biso iza basunga ka Nzambe té. Bango bazala ki wana baeba kité que ezali kaka accomplissement ya parole. Mais pauvre Pilate ameka ki kosala défendre, mais ya koka kité parce que makambo wana soki ya défendre Jésus-Christ et pourtant ya Yesu Masia mokili et ngai kozala te mission ya Yesu Masia na se ya moi et ngai kozala accomplir. Pourquoi? Mais ils insistèrent et dire, il soulève le peuple en enseignant par toute la Judée, depuis la Galilée où il a commencé jusqu'ici. Quand Pilate attendit parler de la Galilée, et il demanda si cet homme était galiléen. Et ayant appris qu'il était de la juridiction d'Hérode, il le renvoya à Hérode, qui se trouvait aussi à Jérusalem à ce jour-là. Lorsque Hérode vit Jésus, il en a eu une grande joie, car depuis longtemps, il désirait le voir à cause de ce qu'il avait entendu dire de lui. Eux, ils espéraient qu'il le verrait faire quelques miracles. Il lui adressa beaucoup de questions, mais Jésus ne lui répondit rien. Yango na lobaki manduki na biso ezape silence. Yesu Masia aza maître, aza capable de makambu tout. Ndenge bazalaki wana, akokai kosilisa pe makambu nyonso na seconde. Mais ye ayaki yoka, Yesu ayaka pona ko accomplir. Ko accomplir Yesu ayaka na esengaki ba traiter de la sorte. Esengaki ba mema na ba dimension wana. Yango omona Yesu ayebisaka ba femme oyo bazalaki kolela Yesu ayebisi bango bolela pona masumu na bino pe pona bana na bino bolela pona ngai te parce que ngai nayaki na ngaka kokokisa mission esengi ifo na leka na ndenge wana ifo na tumba mambeka mais comme bazalaki na pensée ya Kristo te bakokaki koyeba te yango esengo na yo yoza grâce ya koyeba pensée à Christ parce que Christ avant na katikati na yo omoni différence esika ezali. Mais yoka na disent les principaux sacrificateurs et les scribes étaient là et l'accusaient avec violence. Hérode avec ses gardes les traita avec mépris et après être moqué de lui et l'avoir revêtu d'un habit éclatant, il le renvoya à Pilate. Ce jour même, Pilate et Hérode devinrent amis d'ennemis qu'ils étaient auparavant. Ah! Omoni awa. Ma connaisse au baboui. Alléluia. Mon colonel même, Pilate, na Hérode devinrent amis. Pour la nuit. Bazalaki ben ennemi. Mais mon colonel kaka, bango bakomi. Baninga Nzambe de yo mabomba menkolo tala kute na Nzambe miracle fait ça. Oh Hérode azela Yesu mbula na mbula na ayoka ya sango azaki na posa kwa questionner kolo mais kolo a répondu ite
azaki na posa yo ka ba miracle nzamba osala mais premier miracle batami na nuwana bango batika ko comprendre te oyo azalaki nemi na yo kasi na situation ya Yesu ya pasi balobani eza miracle boso ya monene. Alléluia. Akiti na se Pilate ayant assemblé les principaux sacrificateurs, le magistrat et le peuple leur dit: vous m'avez amené cet homme comme excitant le peuple à la révolte, et voici je l'ai interrogé devant vous et je ne l'ai trouvé coupable d'aucune des choses dont vous l'accusez. Hérode non plus, car il nous l'a envoyé. Et voici cet homme n'a rien fait qui sont dignes de mort. Je les lâcherai donc après l'avoir fait battre des verges. Parce que écriture ne faut kokisama parce que ayaki pona yango kola ayaki na ika kapona ko accomplir. Alors bango bazwaka ne devoir ya ko passer na makamonya zonkola ko salaka mais nzamba yaki ko talisa pe bango katikati na ngai soko tingami na ngai abolingo nde zalaka wana asangisi na bango na likambo ya pasi bango basangani. Alléluia. Après nkola lobia esika ye moko aza avocat esika ye moko azali maître. Écoutez siko nana ko aider nana ko ko aider nzambe yango yo ndongo zawana na lobaka tango nyoso okoki kosala la volonté ya moto mokili te faut sala la volonté ya nzambe. Oyebi pourquoi baida nzambe te bolamu mosusu kosala mo pour intérêt ya nzoto te pour na bato mokili ekomemelo mabe pour na nini kasi nkolo okomona na se makomi zoloba. Il avait un homme qui s'appelait Simon de Cyrène. Yé aida rapé comme maïkoulous. Oh, motaza dune ya ko décharger yo. Motaza dune ya ko mema fardo et pesa makaka na Yesu Masia. Mais moto qui Simon de Cyrène physiquement parlant tokolobake aida ki nzambe na bomoto. Mais à laquelle maki mabe parce que makambo ya Yesu Masia ezaki problème ya molimo au nom de Jésus-Christ. Ezaki problème ya bonzoto te. Yoka okomona pe awa Pilate pareil asalaki nini? Pilate, alléluia, alobi na moni likambo ya mabe na ndeko oyo te ngai na sokoli na nga maboko ke Pilate okosokola maboko te ezali likambo ya Nzambe okozala wana kino mission ya Yesu Masiye kokokisama yango moni komitungisamaka te ntango ozovivre na se ya moi oyo kosalaka volonté ya baméchante bolamu oyo ozosala ngola yebi ntina yango moto mokili te mais soki ozopesa nde ampleur ou bien influence moko na miso ya bato ya mokili yo oza na mabe. Nzambe azalaki capable ye moko ndenge azalaki wana écoutez ke bakanga epeti Pilate atuni ye es-tu le roi des Juifs? Yesu ayebi tu l'as dit. Tu l'as dit. Olobi yango azali mokonzi ya ba Juif, le roi des rois. Seigneur Jéhovah Jireh. Nzambe oyo alingi nini katikati na biso? Nzambe alingi boye. Yoka. Nzambe na bolingo na ye alingaka katikati na biso makambo ya tia katikati na ngai na yo to ba projet a forma entre ngai na yo ba projet sa nini eye bana kokokisama ba projet wana eza ba projet oyo moto moko te ya mokili akoki ko diriger yo na nzela nango. Ba projet wana eza ba projet ya Nzambe. Nzambe alingi katikati na yo kaka oyo ya tande eye bana kokokisama eye bana kosala oyo Nzambe azana ngo posa et non moto mokili. Pourquoi ba sauver yo mais epesi Nzambe kanda? Pourquoi ba femme sage babuki lokuta mais Nzambe apamboli bango? Nazolinga na loba boye volonté ya Nzambe nazotalisa baidaka Nzambe te mais molimo toza nango tozwa na Nzambe ekotambwisaka biso okozala jiji na bolamu yo ozosala
Et mosusu yo kosala mabe eza mabe te na miso ya bato nde bamoni yo mabe mais eza mabe te. Nzambe andisa motema pe ya moto. Nzambe akoti katikati na yo aboyi yo sala likambo yango. Moto aza kote amoni yo mabe mais mabe wana Nzambe amoni yo te. Yango wana esengo na yo bato mokili bamona yo mabe. Tika bango basangana na sujet na yo. Bazalaka kolobana te mais ntango bayoki problème kakati na yo baki kolobana. Esala yo pasi te lobake grâce na ngai bango basangani et pourtant bazalaki binemi mais na nzela likambo oyo ya ngai basangani. Oh, ezalaki ni mission Nzambe tinda nkolo kola lingaki ndenge wana. Yango moni bato oyo nyonso balobaka l'ami de ton ami ce sont des bobungaka. Nzambe biso tozalaka na ami moko ami fidèle, c'est Jésus-Christ. Yesu wana soki yo yambi ye omona mokili oyo nyonso yo kosala ezala malamu na miso na ye eno na miso ya bato bato mokili bakotraite mabe yo komitungisama na mote katikati na yo l'esprit eza katikati na yo bato oyo nasali eza bolamu na miso ya Nzambe ekotemoniaka mpo mabe eyebanaka mabe epai ya Nzambe. Salite na propriété okomona yango na miso boye ozomonaka eloko eza salite eloko eza sale eloko eza propre. Nazolinga naloba nini awa tozokita moke tokende komona pense ya Nzambe. Donc otikala na pasi moko boye tâche pose na bato na mokili o bato basanganeli ye otuni pa baza balobanaka te mais ayoki likambo na nga bango balobani mais kumisa Nzambe te pambola Nzambe ozoyeba pourquoi Nzambe ayebisi biso boye aimez-vous les uns les autres. Alléluia. Nzambe alobi yo esika ozali il faut makambo kitoko. Donc esika bango bazalaki na mabe yo ye na kombo kaka ya Yesu Masia mais à travers yo bayini bayokani mais contre yo siko komi. Donc yo pesi kimia eza pareil Yesu Masia alakisaki bolingo pas sa femme samaritaine ayebi ke toyokalaka te ayebi ke évangile eza pe ya ye te naza pe si place akoyeba pe ngai te mais nazotalisa ye bolingo soko oyambi nga ozwi grâce c'est-à-dire soko oyambi ngai ozwi grâce yango tika ete bayini wana Nzambe alola apesa bango grâce basanganaka na kombo na yo ozoyoka pasi te koyokaka pasi te. Hérode basepelaki me yoka ememaka nde na victoire eloko nazokomba wana. Alléluia. Nadingi kokoma mpenza na mosika omema te nazolinga comprendre ke ntango bango bazosanganaka na esengo moko boye ya mabe na yo bato oyo bazalaki bato ya mabe bango na bango me basangani na lipasi moko oyo oza nango. Donc c'est-à-dire ezomema nde na victoire. Alléluia. Ezomema nde na kotalisaka yo oza nani ezomema na kotalisa yo koza ya Nzambe. Yoka soki Nzambe alingaka ke bakanga ete akoba kosala na seconde. Pourquoi? Tokita na se makomi ebisi biso boya ntango bayaki. Alléluia. Totanga makomi bongo tokoyeba ko continuer. Pilate ayant assemblé les principaux sacrificateurs, les magistrats et le peuple, leur dit: vous m'avez amené cet homme comme excitant le peuple à la révolte, et voici, je l'ai interrogé devant vous, et je ne l'ai trouvé coupable d'aucune des choses dont vous l'avez accusé. Hérode non plus, car il nous l'a renvoyé, et voici, cet homme n'a rien fait qui soit digne de mort. Yesu asala le bon côté. Hérode va interroger, bah moni ma bé mon côté. Yé mon peu pilote, ah moni ma bé mon côté. Alors vous accuser pour n'était, ya qui kakane pour n'a quoi accomplir. Ma bé wana boko na yango. Makambo Nzambe koko linga to moki ba mona ko te yo za mutu malamu. Te ba mona onne ma bé. Et pas Nzambe ba mona Nzambe bazo mona malamu. Ezana ba te bel exemple ba te mona ba tumusu ba yeba kina mokilo moto malamu. Kasi makola kufaki makambo yaki et ça dit sens inverse. C'est-à-dire mokile mona yo mabe. Mais Nzambe mona yo mabe ta. Et c'est mon aïe, ce que nous avons à voir ensemble, pour que nous ayons un monde yo mabe, ba juger na façon nyonso, mais Nzambe ndi. Omoni, ba mo, bazo juger nkolo, bazo ko interroger Nzambe, mais Yesu a tiré le silence.
azomona réponse à opesa bango te arme bazokunda na silence okokita okomona ke à plusieurs reprises Jésus ne répondait pas. Ah, munduki moko eza wana. Alors tango bango ba insister koye basoka aza roi des Juifs nde accepta ke abina aza roi des Juifs. Mais na ko interroger na bango que ça soit Hérode, que ça soit Pilate, makome lobi awa bamoni eloko ya mabe katikati na yete bamoni na bango bako traiter na kufa te aza dina ko mériter kufa te mais yoka oh nzambe ayebi ke ayaki ponga na yo tobika sikoyo kolonisa ya Pilate koloba ke dossier aso Pilate akataka yango yo mbelozwa lobiko te nde Yesu toloba za Yesu te nde Yesu asekwa te yo kasi koyo batretaki ye compagnie parce que bele katikati na bango babimisi susu bamakambo Yesu azaki koloba alobi nini ah mais ce type alobi ke baboma ndako oyo détruisez-moi ce temple et dans 3 jours je le rebâtirai azamoto alokuta oh danda liboso nango kola yebi makambo alobaka pe nyonso nzambe alobaki ekokisa maso tozovivre boye mais bango na temps wana bakomponaki yango te bandimaki mpe yango te batraite moto alokuta aloba nini baboma ndako oyo na 3 jours ndako biso etongi soki panda 40 ans ye abomango na 3 jours pense ya nzambe yo kompona yango ozwa grâce omoni esika na bakozwa mwana na grâce faut comprendre eloko mongwe mayele mo spirituel nzambe atia katikati na yo oyo bango ezalaka te omoni bango bazwa ngolu ya kokuta na Yesu boye batikaki kocomprendre Yesu te sengondo ya moto akoma ocomprendre loba nzambe okola nde na kiti bakomezi loba boye Hérode ayekoloba awa je les relâcherai donc après l'avoir fait battre des verges à chaque fête il était obligé de les relâcher un prisonnier. Donc, tant que nous avons qu'on a fait nous ça va, parce que prisonnier moko. Mais yoka, cet homme avait été mis en prison. Non, na 18. Ils s'écrirent tous ensemble, fait mourir celui-ci et relâchez nous Barabbas. Te bo komande ye botika biso Barabbas. Oh bango na kutina bango zaki, tango nyonso prisonnier nyonso kozala wana France nini. Mais bango ba préférer na bango babimisa bango batika Barabbas baboma Yesu bango bazokanisa bazosala selo bango ok nzambe ni akotika kete na bango fuba kokokisa écriture yango moni yozo tamusa ma vie ozo le naka pamba na makambo Yesu amonaka alelaki ayengo tanisa ke nzoto zo porter yo kapasi kolo kuta lobaka nzambe soki eza possible olongola coupe wana nini parce que pour transoto oyo kokaka makambo ya molimo te nzoto eko kapacité omoni kola lela eli de masabada ozomona siko yozo mema problème mo kola zotambusa yango yozo miyemira problème za kakati na yo wumeni yoso lembi kola zo persévérer parce que ça a sauvé langage yozo comprendre yo katani na katikati alors to continuer kola lobi ils s'écrient tous ensemble, fais mourir celui-ci et relâche-nous Barabbas. Cet homme avait été mis en prison pour une sédition qui avait eu lieu dans la ville et pour un maître. Dans 22, Pilate leur dit pour la 3e fois. Wasigoli, comment parce que chiffre est raté à l'encolo. Pilate est la 3e fois. Et c'est là que accomplissement de la catala. Zamba bomba mana 3. Abo tika yo. So comme na 3 on 3 eza mystère moko déjà na teya eza mystère moko caché mais tout ça arrêté. Mais na yo tali saka on comprend que ça victoire. Wa makomé le bini mais alléluia. Makomé le bini Pilate leur dit pour la 3e fois. Quel mal a-t-il fait? Au moni. Donc, on va dire, déjà, Pilate a compris que non, il y a ça, il y a moulongi. Pourquoi c'est le côté? Ça, le côté. Ça, innocent. Mais trop bimi, awa. 3 mots. Il y a un peu, on va condamner qui est à l'objet pendant 3 jours. À ton amour, ça fait dompter.
bango ba jango que non a blasphémer non alekisidose faut kakande ba livrer mais kolo ye moko ndazo pousser bango andisi bango motema zo mema bango tiba mema mission ensemble ça accompli donc faut pas me m'écrire en colère qui ça m'a parce que y a qui pour accomplir au nom de Jésus-Christ la quitté. Je n'ai rien trouvé en lui qui mérite la mort. Je le relâcherai donc après l'avoir fait battre des verges. Mais ils insistèrent à grands cris, demanda qu'il fît crucifier et leurs cris l'emportèrent. Pilate prononça que ce qu'il demande serait fait. Ah! Ma commune ensemble, tous qui sont ensemble, tous qui sont en musindo, nazo bake, aba eda ensemble te. Mais aba kolo après chiffre 3, oh il y a outé kolo bake. Tant qu'il Pilate a lobby à troisième fois. Oyoki réponse c'est quoi et koko qui s'amaya kawana victoire. Pour yesu ya ko zango awa. Tango. Alléluia. Na yebte so bozo combat. Elle a commis déjà. Donc na chiffre 3 awa Pilate na zongi awa na 22 a, ma commune na 22 awa na Luc 23, 22, on a le biwe. Pilate l'a dit pour la troisième fois. Pilate a dit pour la troisième fois. Maintenant, vous avez vu chiffre 3, et ça va signer victoire. 3, et ça va Yesu Masia. Jonas, alléluia. Misa Melare pendant 3 jours. Après ça, il va sans acquis. Yesu Masia, il va monter de toujours à ce temple. Et dans 3 jours, je le rebâtirai. Yesu Masia a couvert pendant 3 jours. À chiffre 3. Quand le bini bana Israël, pendant 40 jours dans zèle, mais à 3 jours il marche. À dernier moment quand il Jonas pendant tout ce temps ça la capo comme na mboko nzamba tinda kiye na Ninive marche ça la ya 3 jours. Yoka siko Hérode awa. Tozaka na mission ensemble pour na accomplir tozaka na 3. Yango moni nzamba pesa bino boyebi ko comprendre. Pourquoi Pilate ayakaka pour la 3e fois. Et c'est tout ça yango. Le Nazar moua boye na bino, ya hotel sa bino ke et là on na vie na yo, nzamba za simana yango. Muta ede yote, pour nzambe ba ina kaite. Nzambe yenda ko sala à travers monde. Mais nzambe ba ko ko ede. Pour Pilate azalaki na makoki pe alobaki note baokisa moto parce que ye nde moto azalaki likolo mais yoka comme ezalaki mission ya nzambe accomplissement fezala wana et donc faut kaka changement mo ekota omoni après kaka ko insister à Pilate 3e fois alléluia makomi ekolobaki quel mal a-t-il fait et tout ni sikomarten ma belle Yasaline, je n'ai rien trouvé en lui qui mérite la mort. Mon amour est qu'il n'a trouvé mort. Mais t'es Pilate. Et là, que Zali, que pour ceux qui ont la salité, faut qu'on la couvre, puis ce salité comme propre. Pilate ne sont mon athée. Qu'on a qui pour la loi. Qu'on a qui pour défendre. Pour défendre, il était temps qu'il y ait de vrais défendeurs. Avocat, avocat. Il y a un sang ça. Alléluia. Avocat, avocat. On juger. Il y a moins de gens qui vont passer là. Yozo jije ngai. Oko jije te soko yebaki. Alléluia. Kola epsi femme samaritaine. Soko yebaki. Eza likambuka ke yondo yeba. Yango te fona ba vie na biso ko zanga ko yeba ndezo me mabino na ko bunga ko va insister la connaissance. Mon peuple détruit faute de connaissance. Ce qui va yeba ça katikati na yo, oko comprendre. Est-ce que Yesu Masia mutazali na makoki ya ko kangaye azalaki te. Yoka tozo kita mama na likambo ezali pour la ligne. Même au monde même que ba disciple tant kolo atelemi na bango bato ba yé passer à des ordres moko défendaki akati litoyi kola lokoti azo ici a mota ko défendre ngaza te lombe mo balazana Yesu Masia au nom de Jésus-Christ mota ko défendre azate ko azo keleka na complicima aya wazo kendeka ko kokisa oya lobaka ayebisi bango ngazaki na bino tango molai na teyaki bino me comprendre ki ngaite makambo oyo fe kokisama na yaki pona ko accomplir au nom de Jésus-Christ o ko défendre ngaite ngani na zambo na ko défendre bino alléluia ya mwana yo moto zo mitungisa maka pona problème moko boye yoka na yo moko na moto mokili na voka mokili zéro yawa lobi boye na 1 Jean 2:1
azalaka avocat ya bato nyonso. Sikoyo yebisanga même na Hérode nkola za avocat na ye. Même na Pilate Yesu azalaki avocat na ye. Au nom de Jésus-Christ. Sikoyo si place wana bazo interroger avocat ya avocat. Bazo ko interroger Zambo azali kolo na bango. Après ça va réponse ni. Silence. Alléluia. Arme le plus fort. Jésus soit loué. Yesu Masia. Silence ndiko na simba ngo. Nzamba meme ba ba dimension. Batiyo ko comprendre te. Ba yo kana kate Pilate na Hérode, mais na pour la problème ya Yesu Masia, Yesu ayo kana si ba ngo pour la sa moya za ka bolingo. Le bateau amena se makombezo bima awa koloba ke bato mususu na mokili ato yoki atolio na pasi na yo kobanga te sokele la komo koloba ne bibi eza parce que Nzambe asala ki na nzela na yo ya loba na l'autre la maison pour na lokumu ya victoire yo soki na victoire de Jésus-Christ yoka nazo kita ngola lobiwe Pilate prononça que ce qu'il demande serait fait. Ah, on dit après 3 jours, après insistance, c'est la 3e fois, il y a Pilate. Pilate a dit que oh, bazo senga eko kisama. Oh, yo ko kisate. Te bango te bazo senga ngo. Nkolo nazo mema bango akina ko kokisa écrit. Est-ce que vous avez bino malam? Aso bazo comprendre na mona taba amen mo na sewana. Pour le lobatango zo yaka, fait kindaga na sens nango. Nazolo bateka kayo telami wana ozo quand même nazo comprendre par rapport à Nzambe ndenge zala par rapport à vie o izo mener na moment oyo par rapport à étape ya vie na yo comment amena Nzamba pambola yo awa après insistance ya 3e fois Pilate na utu ko loba chiffre 3 ezaka victoire et lo ni sami Pilate ko loba ke oyo bazo senga ekokisama voilà donc il en 25 il relâcha celui qui avait été mis en prison pour alléluia bakati moto oyo azalaki na prison oh Zambalola babimisiye ba relâcher ye moto azalaki na prison ba relâcher ye Zambalola mo santu ya kokama Nzambe totulaka motema alléluia yoka lelo oyo yo lelo nazo ba tanke moto na Nzambe bato basanganaka pona kana yo o bazwaka problème entre ta baloba na kate mais na problème kaka ya yo za nango bango bazo sangana kole valelo moti basangani teke po bakoyisa yo nazo bisa yo nanga très bien na problème yo za nango na minute yo mama le Koko, Noko, oh, kutu bazaki ko yola te, mais ba yokani. Pona problème yo passer na masiko. Oh, problème wana esanisi ba mo problème pour ba comprendre nani yo zali. Pour les mots za katikati na offre na moza bolingo, eza Yesu Masia. Bazona bolingo. Et puis sikoyo yo passer na victoire. Okoni ko yede Nzambe. Simon de Sirena ya la kele mabe. Ba disciple baye amati pe abimisi akati litoi kola lokoti apopoli azongisi namoko naza capable ya kosala makamotu bozo comprendre te kola bisi bango en plein ke bozo comprendre te nazala na bien temps ebele ngana iko sala ni na se amokili oyo ndakisa ndenge to solo la boye ese bokanisa kana leka na boye poto mona na bino te Nzamba lingi ke yo ozala sauvé. Yango moni yo moto ozo ya Nzambe na motema mobimba. Ezo sengi na katikati na yo ozala na molimo nkolo et non l'esprit animal. Non l'esprit animal. Okoyeba ko comprendre les tentés. Moto na Nzamba faut comprendre battant. Donc Yesu ozo passer à Nzamba ko battant. Donc prédication est mon nene na kati awa. Ma promesse est na 44. Mais par rapport à temps, vous continuez autant dans mais nous quittons ce que par rapport à l'esprit veut vous adresser. Mon nom Nzambe ko bisangaye, faut yebake ko sumbo yo sunaka, faut vuta na Nzambe. Na esprit Nzambe atie katikati na yo et rendre témoignage ya ko sunga. Ko pambola na nzoto te.
Et puis devant l'obstacle, c'est un problème pour vivre. Et ça pour la gloire en Zambé. Quand ils ont demandé, ils ont demandé la passité. Ils ont demandé ces mots. Mais pas si on a des frères aboutis et ces moments où on a besoin de. Comme il mérite. Qu'on les batte. Qu'on a lobby. Prier avec la soumission. Insister. Insister de prier. Insister. Quand on veut insister, non, qu'on insister, ça va être karaté. Donc, c'est-à-dire, continuer. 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 C'est pareil, qu'on a fait à Bakouk. Comment ils ont tellement la rythme d'amour. Pourquoi tu veux abaisser les bras? Pourquoi tu veux na katikati pour batumi balé basangani na kombo na yo? O bazaki même ennemi kutu. Mais ba yo kan ba comme na force moko contre yo. On se comprend le tel que yo na force que le kabango. Bato ba yo bangati. Bato ba yo bangati. Mais devant situation problème na yo, bango basangani. Te yo quand on a tanisa katikati na yo au nom de Jésus-Christ que yo osa n'importe quitter. Yango wana moni bilembo katikati na yo za Yesu Masia na bimisi sur Jésus-Christ et l'amour au pesi bango na bolingo et puis ozoke na kozoka victoire au nom de Jésus-Christ. Kila tamo nini boko comprendre ka langage ya Nzambe. Kolo ate ya biso na dimension tout. Ba disciple mais quand la Nzambe pour nani? Nzambe balobi boya. Alléluia. Il se fait cher. À la tison. Aïe. Vous comprenez? Et ça, le rôle à Nazanabino, c'est mon sakolika, car vous avez mon sakoli. Et vous comprenez? Langage de Nzambe, c'est nos peuples de Dieu. Comme un sentiment, nous autres, Nzambe, c'est juste dans la oreille. Nzambe, c'est quelque chose. Yo a baissé les bras. Pourquoi? Yo l'embi et koulouz oyo. Yo soit même maka. Ce qui va même ça qui y a. Kosunga moto pour un sentiment te ba mona yo mota mokili. Kosunga moto te pose wa gloire mona se ya mokili oyo. Sunga na motema na yo. Okoya kokufa innocent. Bolamu moko yo innocent na bomoto. Mais ça bolamu te amiso ensemble. Nkolo azala na bolamu na ye azapi na mabe na eza bolamu mpona Nzambe oyo bato moki bamu na mabe yango natalisi yo mabe ya basage femme ezalaki bolamu na miso ya Nzambe kasi lokute eza mabe te mais pourquoi ezalaki bolamu Nzambe apambolaki bango yango wana molimo fo ezala katikati na oyebaka kete makambo nazosala eza malamu na miso ya bato ya mokili te mais na miso ya Nzambe et puis okozalaka moto oyo okotambolaka toujours dans la volonté en Nzambe. Ndiyo koyeba kokokisa makambo nyonso nazoba. Et le temps, on comprend que le temps où ils attendent les pamboli. Yo moni bitumba moko telemi temps yo mebele. Kasi yo pe telemati. Pour dire que vous êtes telemeli yo ndozo comprendre. C'est-à-dire que vous bundana ya likambo wana. Kola nika yo se fa mo bo yo komundaka te ya. Ya komunda ba nika yo telema. Alika yo réveille-toi. Bon, il y a éclairé. Alors, que yo réveille-toi pour combattre. Non. Jésus a dit, réveille-toi, toi qui dors. Réveille-toi afin que tu sois éclairé. Alors, que réveille-toi et bon, yo, au bout. Non. Il y a soit l'inique à yo là, mon la citation. Et pour ça, on a bien que bitumbe telemi. Bitumbe telemi. Mais yo, olembi. Non. Aux amours, ils m'ont dit, non. Tant que vous mettez télémi, il peut téléma. Au télémi de la prière. Et ils ont besoin de monde. Je suis ici, Bango, dans le roi des Juifs. Et beaucoup de monde n'a dans le beaucoup à droite et à papa. Alléluia. Alléluia. Mais vous allez comprendre. Non, vous comprendre. Mais écoutez, il y a même maloba, oh, il y a mon galobi qui n'a pas de temple, oh, ils ont fait na main d'homme. Mais là, galobi, na moni ma bête. Na moni ma bête na rotika et puis là, tu rotika te pour aider Zambete. Au ça là quelque chose.
Alléluia. Yango wana lelo nzamba lola alingi a fortifier yo. Ne moniseni. Na façon ya komona makambo. Ya komona makambo, omona nde le temps. Et ça va tant mon sous comme dans la vie, peu la sagesse. C'est Dieu qui parle. Alléluia. Et ça va tant mon sous comme maka, tant mon ça ensemble, yo on comprend tant oyo, et ça tant oyo seigneur na yo aussi monter le problème. Et ça tant mon ensemble il y a diverses épreuves. Ce que c'est seigneur na yo ça dans le lenge mon sous. Ça va différence, non? Comment on différencier les temps? Ce qui m'ont lu, moi, ensemble, c'est katikati na yote. Bato basanga lelo yo komi ko patasa. Te yo jane elombe. Mutu moka okoka yote. Faut basanga na bako ma force boko. Bako kapeka ka yote. Etalisa grandeur na yo. Pilate, elombe mibali. Me bakuta na elombe mobali. Juge, alléluia. Pilate, akati likambo. Me bakuta na mokati makambo. Donc devant moto akata la makambo. Yo kata likambo ni. Ba on comprend était ko la toti na ba que ça la vite fait tant mozo kende. Ça va vite fait tant aux autres kende. Tant kolo a même mon union son attend mon tati au comprend tant ça. Femme samaritaine pareil. L'heure vient, elle est déjà venue. Mon tati au comprend ça. Ba pharisien ko la binini. Nazala ku d'avant papa na binina pas. Mon tati ko comprend Nazala. En face na bango babimisi que nous a blasphémé aya do bakeye aboma ndabu oyo za fait haleluya nzamba ko kamwa na maboko abato nzamba soma makama molimo aisi ba moke aboma ndabu oyo za fait dans le main d'homme nzamba lingi ala tisayo zoto mosusu ba disciple bateyami ba comprendre ka de l'autre côté. Oya kokunda na nzoto. Ese tumbeza ya nzoto. Te. E tumbeza ya molimo. Oyo bimisi pepo kata itoi. Donc on attend ici yo, eza makamba ote. Tala, moni itoi. Yango na zongisi. So na nzuna kata mutu na wakata mutu. Na sisa bituma. Mais na yaki pona ko accomplir au nom de Jésus-Christ. Évangile a kole ko kisama de façon que yo za la sauver. Soki ngana bakamina ikulusu te. Yo oboza en alliance nangate parce que déjà alliance nanga obungisa ki angona jardin de den oyo kamela ki mongunya esanga nzamba ya ko renouveler aya ko renouveler alliance na biso. Alléluia. Ya moi yo tambola lokola moto nyama mokolo nini oko comprendre que kola lingi on se souvenir de sika yo kuisa mati zambe batika kaete otiki zambe koi. Osala moto mosusu te tala nzambe devant ba avocat ya mokili ya minene mikolo ye moko avocat azana posa na bango te ye mo bakataka makambo ya bato nyonso o kaka akabi mo monene na ye mais siko yo kokata likambo ya Yesu liboma nzambe apambola mokola moko toza wana toujours mpona koloba na kombo ya Yesu Masiya toza te mpona kopesa lokumu na bato ya mokili yango nzambe oyo tobondelaka. Toza bena kolebisa nzambe. Alléluia. Kosenga epai ya nkolo Seigneur bangunya oyo basangani pona propos ya sujet na yo. Bangunya oyo basangani pona likambo moyo moyo ide nzambe. C'est-à-dire yo osala babolamu. To sala babolamu selon nzoto. Mais nzambe lelo ayekotalisa yo ke yo ko ide eti. Yo osala bolamu kaka so nzamba tindio. Yango joie position de prière. Ozotelema ko pamola nzambe. Ko yebisa nzambe oyo papa ngai mwana na pusani. Ngai mwana na pusani parce que na temps oyo nzambe na sali examen de conscience na uti mosika na sungi bandeko na ndenge na pamboli mais na juli futite
lifuti nazo zwaka katala oyo parce que c'est là qui posa ya nzoto Nzambe basangani pona ngai na bato okutu bazaki koyoka na te mais po kaka ngai nde na sunga oui basunga ka Nzambe te kendo ke bisa Nzambe alola papa nalingi ete volonté na yo na tambusa maseno yango nalingi ete nkolo bato basangani pona kombo na nga alléluia Seigneur je prie kendo ko déclarer parole oh Nzambe alola joie titi da prière baye oh bazaki binemi mais pour la situation ya ngai pour ya ba bolamu oyo na salaki ya bomoto nazo ba bien bolamu oyo ya bomoto bolamu ya bomoto ezani na auto te awa que au puissi penser na yo au comprendre dans notre koloba awa Nzambe ba ko sunga ite ba sunga kan Nzambe te Nzambe ko sunga ite osala makambo na volonté na yo ba sentiment na yo mais nous là ba problème ba objet sur lelo et comment on va passer la prière d'incarnation parce que yo sala ki yango na kozanga boyebi au côté ici kamoko o ezaki interdit mais on sala na motema ya yo molimo ezaki kata neso salango yo le sala malamu ezaki mabena musu Nzambe au pamola bato mosusu na penser à bomoto na yo mais na penser à Nzambe te et kanga source na yo a revenu na yo maboke toboka yo o sala makambo belé et comme on a un problème dans le monde de la spiritualité, quand on a bloqué, on a tué et ton ama, on a dit parce que c'est qui bon moto. On sait qui penser dans la vidéo quand on a dit dans le lobby qui constate la selon mon libre ensemble pour nous enlever basson ma caïd. Yamma batona basangana le logo yo, yo mo comme te fongo la porte. Mais ensemble là comme azaka avocat, au monde devant les kamwana, azaki na temps ya relever, azaki na silence, pas autant la bango. Allez na posa kaka makomi ko kisama to foti de prière Nzambe to tene mosika to telami to ke ko sa Nzambe alola mo konza ko kamba papa Dieu tout puissant et si que los ali telema Nzambe alola mo konza ko kamba Seigneur Jéhovah Jireh to pousse les pene na Nzambe to sa la ba volonté en zoto ozaboni na Nzambe ozaba kola so le tumbo lele komi bo etango mosusu ngamoko na za cause na ngo Nzambe soki lele tumba oyo komi bo papa ezata mosu po ngai moko na tamusa maki selo ba penser na nga yawe soki lelo na koma ko bundisa maboye parce que ngai moko papa na pesa ki bato selon le kumu lolendo ya mokili oyo mais na zoge pa ina yo na moni esiko nga na wuti na moni esiko na sumuka ki souviens-toi na bitumba oyo zo bundisa yo pour ça penser na yo comment na isika oyo tumbo elati yo problème à finance na yo et outi mosikate au sala bolamu moko bo quelque part et moto azwa ngo atongela hôtel moko boye akoma ko sala ba incarnation na komo na yo akoma ko ba ke yo ko zwate akoma ko ba ke yo fo souffrir oh tala bolamu yo sala et kombeli yo kilo yango Nzambe lokola za avocat yawe lokola za maître yawe lokola za Dieu tout puissant lelo apusi yo o comprendre sika et tout péter les menayo maintenant nyoso wana yeba ete Nzambe aza ko mema na victoire Nzambe aza ko mema na victoire parce que esengi ekokisama yango eza ba partie complémentaire ya vina ozo bonne na Nzambe alola au nom de Jésus-Christ bokonza ko kama to poussani pe non Nzambe alola papa yawe to poussani parce que kolo to comprendre mo ki Nzambe bato mo sis na se amo nkolo tokoki kosunga te mpona sentiment na biso yawe tika ete molimo netondisa makakati na nga bisika nyonso na kozalaka masi na kosalaka ezala oyo nkolo oyo olingi yawe tika ete nsili l'éternel etondisama na motema na nga Nzambe tika ete Nzambe mosolo ekopimana na poshe na ngai mpona kosunga bato ezala na volonté na yo papa tika ete nkolo bato oyo bakozala nzinga na nga papa bazala bato oyo nkolo bakopotaka impesi na vi na ngai yawe na kombo na Yesu Masiya naye kotelemi na nkolo baye nyonso basangana na kombo na nga papa baye nyonso basangana na kombo ozobondela yo kandeko na nga zwa titida bondela loba baye nyonso basangana na kombo na yo na pasi na yo bango basangani bango basololi bango basepeli oh Nzambe alola papa yawa mona bango mokonza kokamo na yebi ete eza mpona victoire oui bango basepeli mais nga na yebi ete eza mpona victoire na papa oh Nzambe akokamwa Pilate a insisté la troisième fois oh akolâche likambo yango likambo ewumeli yo ewumeli me na yebisi yo ke lelo esengeza na lâche haleluya lelo esengeza na ete tika libre
Osa réellement sauvé. Osa réellement libre parce que yo, tu fais partie ya Zambé. Osa abata mokilité. Ya moi molimo Zambé toni sama katikati na yo. Osa rempli la Saint-Esprit. Osa rempli la sagesse. Ah, buona soko za katikati na yo. Ndo sana makamu wana te. Makamu bena bo moi na yo et comme na ba porte. Et comme on va combat ezaki yo moko parce que autant vous savez qui n'a volonté ensemble au salaire qui c'est le poste en soto au salaire qui poste mon kilo au salaire qui va désigner yo mais tika ite nzambe oyo ya kokapa le Dieu tout puissant nzambe to kondela ka asunga yo esiko yo koisaka ki nkola restaurer nzamba sunga yo esika finance na yo bunga na mosolo sunga ka ndeko moko na ba bien salaka bakanga bozwina yo au nom de Jésus Christ nzamba fungola Zamba zo fongola moko na moko, zamba zo kangola zo moko na victoire, zamba zo pesa elonga parce que nkolo alingi peuple na ye ba souffri mais zamba alingi boyebe ko na bidon. Yango boyebe kota, boyebe nzambe ko na bidon au nom de Jésus-Christ. Na kombo ya Yesu Masia, ozo ko sa nzambe papa, yawe na fongoli, alléluia. Na fongoli nkolo esiko nga zaka bloqué. Yawe na déclarer malo o na fongoli nzambe, esika dikamo za ki marché te fongola au nom de Jésus-Christ. Nzamba lola a visiter moko na moko, oya pangolu ya nzambe au nom de Jésus-Christ. Nzamba zo fongola ba financier moko na moko, oh tala Yesu Masia, azo résoudre ba situation na bino, ayebi pasi ya moko na moko. Mosala ka volonté ya nzambe te zonga na molongo, banda ko tambola selon volonté ya nzambe, banda ko tambola selon pensée ya nzambe. Et le peuple ya nzambe ezali kolona yo, o mona boni na nzambe, o te to tato la mona na yo, o tato la puissance de grandeur ya nzambe na vie na yo. Ba ba sangana ki pona kombo na yo, ba memiende na victoire sans le savoir. Ba sangana ki parce que yo comprenez que t'es force ya moto moko yo komate, yamba ya ki mi balé mais bazaka ape que au nom de Jésus-Christ, yo za na Yesu Masia et sengi na yo on ko victoire. Ya mwa tina bango ba sangana ka, ya mo tina o na ko mundisa maka, mais nzamba mundila ka yo. Ya mo na tina tamo nyoso, batake ya kaka, mais ko la longisa ka yo. Au nom de Jésus-Christ, tangola nzambe alola. Le Seigneur, je vais dire merci mon Saint Alola. Merci éternel de tout puissant. Merci éternel nzambe ya kokamwa, mon konzi ya kokamwa de tout puissant. Nzambo ya tona nanguya. Nzamba makama minene, nzamba pambolaka. Esengo au nom de Jésus-Christ. Amen. Nzambe apambola bino. Nzambe azamalamu, nzamba pambola ndeko nyonso azaki connecté na lui na. Bolingo ya nzambe ewumi na katikati na bino. Nzamba alingi na biso tozwa nde sagesse. To souffraka te. Boyebi yango ezanga souci ya nzambe. Po boyebi kotambusa biso na volonté nkolo. Tokosalaka bolamu kolandisa nzambe. Tokosalaka bolamu te mpona basentiment na biso mpona bato mokili. Eza bato mokili soko yoki esika azosepelana mpona kombo na yo koyoka pasi te comprendre bala moko. Comprendre. Po yo no oza wana oza moto oyo nzambe azomema na lolenge na ye. Ali lokola aza na lolenge ya nzambe te yango komona kombo na yo devant bango et comment dire obstacle mo munene et comment dire liba mais ça liba côté en réalité yo oza moto o faut kende na rythme Yesu Masia parce que kola bi to za ba imitateur na yango zo mona ba problème na biso ozo da devant un tribunal yo zo comprendre le monde oh Yesu a absolument ba ko memanga bi dans le tribunal mais tout dans la silence et ça attitude oh Yesu a non devant tribunal yo mo ka silence alléluia mais bon dans nzambe ozo comprendre te ba meme sika mo yo ko mi ko trembler okumiko baba n'importe quoi te molimo ensemble devant ce calme sagesse en les vendi ce qui est mon concours va bien à tribunal va tenir question avant du silence aïe mais c'est dans 14 akumunda pona biso nikambo yo zana silence ba sangana kimi balé ba komi misatu poka na yo sauf ngana zanana oh yo ndozo comprendre zo tout zanana ozala ngani na nzambe omoni nzambe wana lelo nazo ebisa yo bato mokilia bakosangana ka pona kombo na yo bato bazaki oyoka na te bayoka naka pona yo yango elakisa différence ke oh na ye mutu azaki oyoka na te mi pona kombo na ngai parce que ozana eloko ya nzambe me ye nde oyebaka yango te nzambe alingi aéclaire yo bomosana okende liboso koliyokaka yokaka bango te kolelaka mokili oyo te yosalaka bolamu na part ya nzambe moni Zambe atini biso tosala bolamu. Mais bolamu osala moti na nzoto no lelo na mo ikala selo sentiment osala bolamu. Non.
Nzamba bolingo apambola moko na moko. Mokolo kitoko dimanche kitoko kutani comme il a vu ça lobby lundi na 19h comme d'habitude. Tozalaka wana soki maître azongité soki Yesu azongité tozala mpona kokumisa Nzambe. Lobby na 19h Nzamba apambola maman na ngai Lili. Ça fait un moment. Tu as été kimi en Nzambe. Ezala katikati na yo koyeba kozongela makambo na Nzambe parce que kolomne azomema boyi toza na système ya Nzambe toza na système mokili te moto akopesa solution ezaka na Nzambe oyo okutani nango lelo okutani nango lobi yoyeba eza mpona Nzambe eza mpona intere ya nkolo nkolo atikaka bana na ye te basufri Nzambe apambola bino communiqué eza kaka yango wana lobi na 19h comme d'habitude toza na esika tobondelaka prière wana nde yango ekomisaka biso lelo nde toza boye ntango yo oyebi lobi te okosala nini okovela kaka toujours Nzambe azolobela biso na faso nyonso biso toza bato oyo tokotungisamaka te topozaka bakestion ebele te mayele wana etalaka kaka yo mo analyse ozokomponaka bato oyo basangani mpona ngai boyeboye te eza kaka zwa bango bango Pilate na Hérode akomi esika mo boye likambo ya te bayebisinga likambo eza vrai te eza mpo pesanga victoire c'est-à-dire ya mwana le temps de Dieu moto na Nzambe aza moto oyo akanisaka bikanisela te aza moto ya silence epuis mayele ezobakisamaka balobi makambo mabe mpo na yo yo komitokisama te oseplane na nani na mokili oyo non bakoki kokende likambo na miso na bango ezomonela baza na raison koluka na raison te me batelaka nde badroit na yo alleluya Nzambe apesa biso badroit na biso yo batela yango bango basalaka na bango bawelisa oyokaka te baloba lokute yaka liboso verité yaka na nsima te yo oza na droit obatela bato wana yo bake balobi nyonso bakoloba na bango me ntango verité yaka mpo verité eza yesu masiya ezwaka place au nom de Jésus-Christ mokolo malamu Nzambe apambola bandako kimia tozali wana comme d'habitude toza na titilika ya mabondeli Nzambe apambola moko na moko bye tokutani lobi ciao.